Ayibi mbongo ebele koleka Kamerhe kutu. Balandela ye te. Balandelaka ya Kamerhe. Ayebi yango. Tomoni bino awa liboso ya prison ya Makala, lelo eza deuxième jour, donc deuxième procès ya ndeko Vital Kamerhe. Tomoni bino bamembre ya INC, présence na bino awa pene ezali mpona nini? Merci beaucoup pour la question. Présence na biso awa na niveau ya prison centrale ya Makala, premièrement d'abord eza mpona koapporter soutien na président national na biso ya INC, mwana mboka Vital Kamerhe. Soutien na ndenge nini? Soutien moral, financier ou bien présence physique kaka? Merci. Par rapport à soutien outi kotuna, d'abord premièrement eza soutien moral, parce que lorsque président aza na niveau ya Makala, etango moralement na baetando ya mike komi bino, ntango ezoleka bazomona ke bandeko baza wana bazokoassiste ye na ndenge ya libanda, et ça joue un grand rôle politique, parce que bakokanisa ete soki tovandi na bandako, c'est comme si biso tout totiki ye. Or ke yango wana esengi ke na politique nyonso eza important. Toza na pasi na ye na baoyo baye te, baza na bandako, na babiso tokomi awa, soutien ou pasi eza ndenge moko, raison pour laquelle toza. Bon, mosika oyo toza eza par rapport ya police nationale congolaise na biso, lolenge bazalaka. Alors badéploye baélément par-ci par-là, toza kutu même na moyen ya kokóma kutu ata pembeni te mpo na kolanda ata kotala prison na pembeni, parce que procès oyo elekaki le 11 mai, tozalaki vraiment dispersé par la police, toregretaki makasi. Yango omoni ke même lelo, malgré procès nanu ebandi te, mais omoni ke mwa timidité, oui, malgré eza en cours, mais timidité quand même eza vis-à-vis ya ce qui s'est passé le 11 mai. Donc mpona bino, ndeko Vital Kamerhe aza innocent, akobima indemne na procès oyo? Mais oui, jusqu'aujourd'hui aza présumé innocent. Il y a beaucoup de gens qui ne savent pas, bazoloba par-ci par-là que c'est un volet entre guillemets, or que bayebi te justice etambolaka lolenge nini. Jusqu'à à la portée du contraire, aza présumé innocent. Lelo bandeko mosusu bakotémoigne, Soraya et les autres, kozobanga te batémoignage na bango ezala la contre po condamner ndeko Vital? Bien sûr, par rapport ya Soraya oyo aza mwana na ye, d'ailleurs kutu ça m'inquiète, ça m'inquiète par rapport mpona bato bazolobela Soraya. Nalobi te ke eza bien, mais lorsque nga na yo toza en privé eke napesi yo eloko, est ce que, hein, raisonner makambo marke wana, esa dit quoi? E toyebi ke babiloko nyonso wana mpe eza fausse, ce sont des informations erronées, eza normal te, eza kaka mpona kovili. Mbote papa. Toye kosoutenir président na biso moralement et physiquement. Présence na biso eza koremarquer beaucoup na population, po soki tovandi na bandako ba bato tozosoutenir ye te. Yango wana toye a malgré la police etie biso mosika mpo bamona neti tokobimisa désordre, or ke désordre eza nango te. Toye tosoutenir kaka président na biso, akobima na ye. Tozobanga eloko moko te, po juste là justice congolais non azwi bapreuve te oyo ezotiaki non ndeko Kamerhe adetournaki mbongo. Donc preuve eza te, biso tozobanga te, akobima na ye, toza sûr veka tozosoutenir ye. Mwana ngai nakoki kobakisa eza kaka ke toye nde kosoutenir leader na biso, mokonzi na biso ya INC, malgré barègle eza moke mpona la police na biso congolaise. Baboyi même biso tozala pembeni ya prison, baepousse biso ti koto, mais tokolemba te, toza wana mpona kosoutenir président na biso kiyo na suka. Ndenge moko alobaka, INC tobangaka te, kasi tobangisaka. Wana eloko ya kobangaka te. Lelo président na biso akozala molongi. Ozobanga batémoignage te ekozala lelo? Non, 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 biso tobanga, tobanga eloko te, tobanga eloko te. Justice asala mosala na ye. Toza na besoin justice asala mosala na ndenge esengeli, balakisa baepreuve oyo Kamerhe balobi ayibaki. Soki Kamerhe ayibaki, ok, toza na besoin tomona baepreuve. Mais mpo na biso bamembre ya INC, toza na, donc toyebi nanu te Kamerhe aza moyibi. Tozozela lelo justice asala mosala na ye, mpo ndenge tozomona dossier oyo ezokendele, ezokendele déjà na ndenge ya politique. Mais mpo na biso tozobanga eloko te. Merci. Ouais, la police toujours dispersé biso, on ne comprend pas jusque là. Biso toye mpona kosala trouble te, mobulu te, toye juste mpona kosoutenir président national na biso, honorable Vital Kamerhe. On n'a pas compris, ba policiers bazo repousser biso à 100 mètres na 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 entrée à prison. On ne comprend pas si c'est dû à quoi. Et pourtant biso toza na morale ya trouble te. Non papa, faut que mokonzi azalaka sacré. Biso tozali ba militants ya UNC. Donc faut que les gens qui sont en train de passer va sentir que bato ya inc bazali baye kosoutenir mokonzi na bango donc donc terrain ekozala vide te donc tokozala na bandako te oyo baotala baotala biso tolanda barediffusion mais biso fo tozala sur place bamonake no oui il y a la base qui sont présents euh, au président central de makala biso tokobanga jamais tobanga nini biso tokobanga te soki soki kobanga est ce que tokoki koaccepter euh, procès à la retransmis en direct na bachaîne na chaîne nationale? Jamais. Donc euh, on n'a pas peur, bango nde baobanga. Donc euh, biso totiki nyonso kaka na mboka ya justice. Justice esala mosala nango, mais tobanga te. Soki kobanga ezalaki tongo toya a te. Donc tant que toyebi, toassure na biso, toyebi baraison na biso epuse biso toya. C'est à moi de vous remercier. Il n'est pour rien, parce que biloko nyonso bakangaki na ye na nouveau parquet, baabandonne bacharge nyonso wana. Ndenge aza wana, aza innocent. Non, procès ezali, procès ezali, mais ti sikoyo batikala jamais koprouve papier moko oyo elakisi ke euh, mokonzi na biso Vital Kamerhe aza impliqué na makambo nyonso bafundi ye. Oui, procès ezali, procès eza en cours. Yango omoni ke toza serein. Non, tokobanga batémoignage parce que pourquoi? D'abord, kotémoigne faux témoignage eza mpe mabe na, na justice. Soki otémoigne lokuta, bakokanga yo. Yango tozala biso serein. Non, souci na biso eza justice esala mosala nango. Même si toyebi ke euh, mokonzi na biso aza innocent, mais justice esala mosala nango. Mais ndenge toomona bakote mosusu nde baza agité, toyebi te pourquoi baza agité. Motu nyonso oyo ayebi euh, fonctionnement l'état ndenge esalemaka, jamais akoki koimplike un directeur de cabinet na kati ya fonctionnement ya makambo ya mbongo. C'est impossible, parce que na chaîne ya dépense nyonso, directeur de cabinet azalaka na kati te. Okotie na kati ndeni? C'est impossible. Il n'a jamais été coordonnateur ya programme à 100 jours. Le coordonnateur est là. Superviseur, oui, un des superviseurs, parce que basuperviseur bazalaki neuf. Mais côté, mais biso toyebi ke eza procès politique, procès politique. Vital Kamerhe n'a pas que des amis, il a aussi des ennemis. Bango nde bazobanga. Non, bato oyo baza nsima ya dossier wana, toyebi ke c'est un dossier politique. Tokotanga kombo ya bato te, mais soki oza mutu oyo aza na mayele, ayebi ke dossier eza politique, parce que jusqu'à présent moto ata moko te abimisi un papier elakisi ke Kamerhe a signé quelque chose. Merci. Te ndeko, oyebi kozali moko ya bacommunicateur ya monene na kati ya INC. Tomoni yo mpe awa liboso ya Makala, prison ya Makala, esika procès ya ndeko Vital Kamerhe ezosalama. Présence moko nini? Merci beaucoup ndenge bosepeli lisusu kopesa biso micro. Présence na biso liboso ya prison centrale ya Makala ezali kolakisa soutien oyo biso bamembre ya INC tozali na yango mpona mokonzi na biso Vital Kamerhe. Yo moko omoni ndenge basopeli biso bapolicier, mais yo moko oza témoin. Bamilitaire INC baza bamilitaire discipliné. Bango soki baye, bazalaka wana mpe bazeli makambo esili, bakei. Mais bokomona ke policier azali awa lokola guerre ezali to lokola makambo moko ezali. Mais yango moni babengani biso, nayebi te. Ah, soki tozali na 50 mètre ti bisika prison ezali, mais alingi tozomona la police azopusana kaka, azoloba aza na posa ya attroupement te. Mais eza malamu te. Ntango bango bakangaka Vital Kamerhe, bayebaka attroupement ekozala, ekozala mpasi komona. Papa bakangi ye aza place tel, bana bafanda na ndako. Nati biso lelo tolali te. Non, procès eza na télévision, c'est bien, mais Vital, c'est un leader. Il faut quand même base ya koya kokoma ata na Makala, kotala nanu eza ndenge nini. Soki nayaka kaka te, est-ce tongai tomona bapolicier ndenge babengana bato? Est-ce tongai tomona ndenge bapolicier balobi tozela plein ata ba 100 mètres na prison? Eza normal te. Yango biso toza kosoutenir bokonzi na biso. J'espère nalandi procès mwa ndambu, makambo tobanda koloba yango ezokokisama. Jamal a reconnaître nanu ke azwa 57 millions et non 48 millions. Toyebisaka bino dossier avec ezali politique. Politique na ndenge nini? Parce que aza candidat na 2023. Par rapport ya accord na biso, il faut toéliminer ye kaka, il faut kaka tosala nyonso alongwa. Ba ezali malamu te. Na procès liboso, ndeko oyo kaka Jamal alobaki azwaki kaka soki 2 millions, mais comment? Te, ezali deux contrats. Na contrat ya liboso ya Samibo ezali 57 millions mpona 3 mpona 1500 maisons. Deuxième contrat, monsieur Jamal mpe aza susu na société mosusu oyo ezali Osman Sarel, asigne mpe contrat mpona 3000 maisons. Ezali 2000 maisons mpona bamilitaire, 1000 maisons mpona bapolicier. Na wana ya 3000 maisons wana nde azwa 2 millions et quelques de dollars. Mais na kati ya 2 millions et quelques de dollars, alobi 90 conteneurs eza déjà na Matadi. Par rapport ya wana, ntango azoloba, alobi, asoulève eloko moko ya motu, alobi: ngai bato ya Braza bazobenga ngai natongela bango bandako, bato ya, atangi susu Angola, atangi 4 pays. Alobi: ngai nasali 53 ans na RDC, mboka oyo ekomi ya ngai, vaut mieux natonga nanu awa, soki nasilisi nde nakokende bisika mosusu. Esali biso mpasi. Donc tozomona makambo oyo moment ndenge bamemeli bango yango eza bien te. Nalandi bato baza na chantier, nayokeli bango ma balobi: toza na chantier, bakangi patron na biso pendant 3 mois, tozosala mosala, tozofutama te, bacompte nyonso eza bloqué, mais bazocontinue kosala mosala parce basi batongi presque 300 maison na Camp Tshatshi. Donc eza malamu te. Donc batémoignage ezali, batémoin bazali invité, bakotémoigne lelo. Ezali na appréciation ya tribunal. Ce tribunal nde akomona opportunité ya témoin azwa maloba to azwa maloba te. Parce que, mais mpona nini bino bozokomaka na koclouer? Mais bokoloba mpe kende bakokolaver ye, parce que omoni question ya rôle nini yo joua na programme ya 100 jours nde wana eza makambo. Parce que faut biso ojoua rôle nini, et puis soki ozwaki rôle tsongolo mpe osalaka nini, rendement na yango eza nini? Yango tozolinga tomona clair. Yango Vital Kamerhe abanda koinsiste na base nyonso ya UNC ete procès il faut ezala public mpe médiatise, Congolais ayeba eloko moko. Vital abanda politike depuis Mobutu ti lelo, ezali mbala liboso asala boloko, et puis aza na boloko injustement. Donc tozali wana, tozali kozela. Bon, nous sommes dans un procès pénal, basurprise ezalaka mwa ebele, et puis ezali nécessitaka soki tribunal asengi mutu songolo aloba, tribunal il faut abenga ye. Procès oyo maximum ekozwa biso un mot na koplace mot par rapport ya arrestation ya honorable Jean-Jacques Mamba. Je suis avocat, esali biso pasi. Ntango bakanga secrétaire général na biso à l'époque Ewanga, tolobaka ke non, ça ce n'est pas un état de droit. Comment bakoki kokanga honorable député, bakangi ye mbala moko, batindi ye, babwaki ye Makala? Toboyaka biloko wana. Bakanga Frank Jongo, bino moko bomoi nde babendaka ye, toboyaka biloko wana. Bakanga Diomi Ndongala honorable, biso toboyaka yango, tozalaka na opposition. Mais lelo bazokanga honorable député, biso tolingi tosepela? Tolobi te, te, biloko oyo tobanda koboya yango, tokoki kosoutenir yango. L'UNC est contre arrestation ya Jean-Jacques Mamba, parce que esali nga mpasi, moto bazobenga ye honorable, tomoni ye na en culotte liboso ya bato. Ce n'est pas un état de droit, ça c'est déjà baacte biso tozali kocondamner. Bandeko na biso balobi eza flagrance te. Natangi article 7 na... Non, non, yoka, nayebisa yo, natangi article 7. oyo ezoloba ya code ya procédure pénale ezolobela makambo ya flagrance. Mais natali na situation ya Jean-Jacques na ndenge bazolobela mibeko eza respecté te. L'infraction qui se commet actuellement ou bien qui vient de se commettre, mais dépôt ya pétition na arrestation na ye, c'est presque 10 jours, 12 jours nde bayokanga ye. Il n'y a pas flagrance. Et puis eloko mosusu, bandeko na biso, ezali mawa plein. Mpona kokanga honorable, il faut korespecter procédure dans un état de droit. Article 107 ya constitution ezolobela yango, ezolobela flagrance, parce que tozali na infraction flagrante et l'infraction répétée flagrante. Donc oyo wana bazolobela flagrance eza te. Ah. Mais quand la flagrance eza, na kopesa bino exemple, omoni nde tozali awa, nazali koloba, na koloba na ngai je peux commettre l'infraction wana, mbala moko bakoki kokanga ngai. Ou bien soki nasilisi koloba, nakomi kokende, babi: "Ah, osalaki émission na Dieudonné, esali minute ebele te, outi koloba makambo boye, tokangi yo mpo na flagrance." C'est ça. Mais na oyo ya Jean-Jacques Mamba, et puis na kati ya flagrance, si déjà il y a une plainte, on ne parle plus de flagrance. Il y a eu une plainte contre Jean-Jacques. Non, biso toyebi ye te. L'UNC n'a pas donné mandat à une personne pour aller poser des actes. Il a posé des actes individuellement. Tala malignité na ye, asignaki eloko wana, asignaki yango. Mais ntango président national alobi tosoutenir mutu tel, nde aye kobima oyo nasignaki te. Eloko moko bakoretenir que vérité ebandi kobima. Avant tosala procès, tozalaki na badébat: Vital ayibaki 370 millions, Vital aviraki 9 millions na compte ya ndeko ya mwasi na ye, Vital ayibaki 10 millions. Mais ntango toyai na procès, débat wana elali, tokomi na débat ya bafoto oyo tomonaki Jamal na Vital Kamerhe. Tolongwa na débat ya mbongo, tokomi na débat ya foto. Tomonaki Jamal na foto, tomonaki. Mais lelo Jamal alobi: "Mokolo wana nazwaka bapression na telefone, nazalaki embrouillé, bato babenganga na ndenge moko, bazosome ngai banini, yango omonaki nazalaki na titidi wana." Lelo nazoloba vérité te ya mbongo nanu ya koloba français, parce ezalaki oyo omoni bakomi kotya video na batv, ezoleka, ekomi argument. C'est faux débat. Débat ezali nde ya mbongo. Jamal a reconnaître que non, ngai na récupéra mbongo na ngai nyonso, nasomba mpe bandako. Et puis ya mutuya oyo peuple acomprendre, il faut ayeba ke non, bato, Jamal alobi: "Angola ebengi ngai, Braza ebengi ngai, Namibie, quatre pays babengi ngai mpo natongela bango bandako." Abi te, nasisana na RDC. Mais moto ya boye, totya ye na prison, eza malamu te. Peuple azo comprendre vérité. Tokende malembe malembe. Mutu na mutu, soki oza chrétien to musulman to bouddhiste, soki nani, ozozwa mwa vérité na ndenge na yo. Vital Kamerhe alobaka: "Je ne suis pas voleur, je ne serai pas voleur et je ne suis pas venu en RDC ou au pouvoir pour voler. Nous sommes venus servir le peuple congolais." Yango baza koservir ye. Jamal azwi mbongo na ye. Sikoyo balobi Vital Kamerhe a détourné na Jamal. Jamal vient d'accepter, il a accepté que azwa mbongo nyonso. Mais où est la place de Vital Kamerhe pour parler de détournement? Parce que détournement, il faut mbongo nanu. Mais Jamal alobi: "Mbongo nyonso nazwa yango na batranche nyonso, nazwa yango." Or Jamal azoloba 57 millions et puis de l'autre côté bazoloba 28 millions. Donc toza wana et 48 millions, toza wana. Peuple azo comprendre déjà vérité. Vérité ezobima malembe malembe. Pour comprendre que non, c'est un dossier politique dont on ne veut plus de Vital. Donc il faut coûte que coûte l'éliminer politiquement pour que bato mosusu basepela. Maître Kabengela azwaka parole mokolo wana, alobi: "Soki bopesi Vital Kamerhe liberté provisoire, république ekoperdre eloko moko te, à moins baindividu oyo bakomi lelo." Omoni, donc bilan ya bato mosusu ekoma non, totiaka Kamerhe na Makala. Ça, ce n'est pas un bon service. Nous sommes là, l'UNC e wana mpona kosoutenir mokonzi na ye. Ya de bonnes choses, bokozonga na mpe basi. Merci.